Mbote, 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 mbote na mokili mobimba, bandeko na biso. Esika bozwami, tika sante, kimia na Tata Nzambe ne Mpungu Tulendo ezala na bino na esika nyonso bino bozwami. Nakanisi kala mpo to bomona elongi na nga susu mpo tolobana nga na bino na nzela ya TV na biso oyo officiel ya Upelsa TV. Nalingi olobela bino nini, malgré que balangue oyo nalingi oloba awa ezaka mwa mpasi, mais nakanisi bokocomprendre ngai na baoyo balobaka mingi lingala. Nalingi oloba yango mingi na lingala. Lingala presque ekoma langue internationale. Yango mpe biso nyonso tozoyekola to koloba yango po makambo na biso tozoloba ekoma rapide to moto nyonso ayoka yango. Tozotala ke nalingi olobela makambo bafamille na biso nyonso. Soso totali boye, bato oyo batangi to na baoyo bazotanga na oyo batangi te, presque tozokomaka ndenge moko na mokili mobimba. Moto ata atangi, ntango ayekoli misala, asilisi classe, okomona misala eza te na bato ya sika na bato ya kala. Bamalchance ebele na kati ya bafamille na biso, pasi na kati ya mabota na biso. Tozoyeba su te susu tokosala nini mpe nini ezali. Tozochange baéglise, okende kosambela kuna, mais solution ezozwama te. Mais à partir ya lelo nazoyebisa yo nini esalaka ndenge wana. Eloko ya liboso esalaka, toyeba yango déjà ke bakoko na biso ya yambo oyo bayaki liboso na biso na bafamille na biso, eza na bafamille ebele, bakoko na biso basalaki malamu te, babomaki bato, basalaki bato mabe, bakotaki baniongo moko boye, makelemba ya butu, biloko ebele bakotaki. Lelo oyo biso bana na batekolo toza na mpasi mpo tofuta niongo yango selon loi de karma oyo ezali ke ya bunzambe. Tofuta yango na masumu oyo bakoko na yo basali. Bino bana na génération oyo ezoya, fo bofuta yango. Eza bongo. Batambolaki, bakoko ebele na bafamille mosusu batambolaki malamu te. Lelo oyo na mabe oyo bango basalaki, biso na bafamille mosusu tozokota na mabe wana, na malchance wana. Tokomi na mpasi mpenza ya kovivre na mabe. Na ya mibale eza ya nini? Ya mibale eza etamboli oyo ya biso moko. Ndenge toza kotambola ezali mpenza malamu te. Bacondition mosusu ezokweyela biso na vie eza biso moko tozoba kotambola te. Yango ozomona ke ata ozwi mosala, ata azwi mosala te, eza kaka mpasi mpo vivre na yango. Nazolendisa bato mpe kolwengisa bango, fo totika mabe. So tolingi ke tozala na mbongo ebele, so tolingi ke tozwa oyo tozoluka, fo totika mabe, toyekola kosala bolamu. Koyekola kosala bolamu, na koyekola kosala bolamu, okomona ke masumu oyo bakoko na biso bakotisa biso ekolongwa likolo na biso. Ezali astuce oyo ya liboso. Ntango ozosala malamu, ozopesa badîme na yo, ozopesa baoffrande na yo, ozotambola na nzela moko ya malamu, ozosala badon na bato, ozosalisa bato, okomona ke na kati ya malchance lié familier oyo okota, okobima kuna mpo yo okodélivrer mpe libota na yo moko. Mais soki tosali nini, bakoko na biso basala mabe, biso mpe tozobakisa mabe wana. Donc ntango biso tokokufa, bagénération oyo mpe ekoya, pasi ekosila te, pasi ekosila te. Yango fo tochange etamboleli, fo tochange bizaleli, fo tochange. Soki tochange te, ndeko na nga, ezalaki na église opesaka dîme, ezalaki na baéglise osalaka soki ndenge nini, osambelaka banda ntongo ti 18 heures, kosambela, kosambela, Nzambe akoyoka yo te. Mikolo nyonso olalaka na église, Nzambe akoyoka yo te. Mpona nini? Bizaleli, etamboli na yo eza malamu te. Alors soki bizaleli na yo, etamboli eza malamu te, faut omekola osalaka bolamu. Bolamu wana eza déjà ozosala purification ya nzoto na yo. Ntango ozosala bolamu, baange de lumière bakoya epai na yo ntango nyonso, na ndako na yo, kovisiter yo ntango nyonso, mpe ya kolakisa yo lumière oyo kotambola na mokili oyo. Mais soki masumu eleki, baange de lumière bakokima yo, bokende mosika, mpe kobanda kokweyela makama ebele. Donc oza su na protection te. Na yango oyo tozalaki na yango ya koloba na bino, yango oyo ke makambo ebele ezotungisa biso, oyo tokoloba awa, batotem ya famille, makambo po chance ya moto eutaka na famille. Nzambe esi apesa chance na mabota na biso ya liboso. Eyambo oyo eyaki na mabele oyo, apesaki yango déjà epai na bango. Alors biso, ntango molimo, ntango eza kobotama awa na mokili oyo, obotami, bayebaki déjà ke yo oya kokuta déjà chance na kati ya libota wana. Makambo nyonso kosalela eza na libota, makila wana eza ya libota wana. Ntango libota esalaki bolamu, bakoko na yo basalaki bolamu na mabele oyo, yango ozomonake bana, ntango batangi, batanga mpe mingi te, bakomi na mbongo ebele, kimia mpe na mabota mosusu ezali mpona bolamu oyo bakoko na bango basalaki. Yango ezopesa bango privilège ya kokóma na biloko wana, ezofongola bango baporte. Oyo asali malamu, bazongiselaka malamu. Balonaka yango. Soki oloni malamu, okobuka mpe malamu. Soki oloni mabe, okobuka mpe mabe. Ezala lelo te, ezala lobi te, mais lobi wana kuna, yo na bana na yo bokofuta na génération de génération, pendant quatre générations. Bafamille ebele eza na esengo, mosusu bazolobaki baza na kisi, basalaka boye. Kisi te, eza nde génération na bango, famille béni, baza na bénédiction, mpo ndenge bakoko na bango basalaki bolamu, libota nyonso ezolanda na nsima, bango nyonso baza béni, baza na bénédiction. Bakoko na biso basalaki mabe, libota nyonso ezolanda na nsima eza na malédiction. Alors biso tolongwa na malédiction wana, faut toluka ke tosala bolamu, tobakisa susu malédiction wana te. Bakoko na biso oyo batika kosala na bafamille mosusu, nazoloba bien, bafamille nyonso te, bafamille mosusu baza na bénédiction mpona bakoko na bango bolamu basalaki. Lelo oyo toza bien, biso bana na batekolo, bato mosusu ebele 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 ebele. Tozotalaki na race noire, nazopesa exemple na race noire. Toyebi ke toza na enseignement, tozwaka ke biso soki toza na mpasi, 500 ans et demi ya colonisation toza nango, mpona bazinganku, bakoko na biso batekaki puissance ya race noire. Lelo oyo bamindele bakoma kocommander biso na ndenge nyonso bango balingi. Mpo torécupérer retard wana, tolongwa na molili ya bamindele, biso mpe bayindo faut tosala bolamu. Tozopesa badon na bato. Omona bamindele bapesaka banani oyo babilamba, bazotinda bakisi. Kaka biso bayindo, soki eye awa, bakisi bamindele bazotinda ofele, bamalaria, tout cela. Alors ezokóma epai na biso, tozoteka yango na baleta na biso. Mais bango mpe baluka, basalaka badon, baluka mapamboli. Badon wana ekendaka na bato oyo baza na pasi, baza na pasi. Yango yo mpe faut osalaka don chaque mois, faut osalaka don na chaque mois, chaque jeudi faut osalaka badon, okende kokaba bambongo, okende kokaba biloko mpa bato. Na basali ya Nzambe kaka te, mutu nyonso aza na mokili oyo aza mwana Nzambe. Na basali ya Nzambe kaka te, sopesa badon. Badon wana ekofongolola yo bachance ebele, ekoya kati na yo. Merci. Yango ko tozalaki nango, topartager na minute oyo. Ndeko na ngai, soki oza na baquestion, okotuna baquestion kaka na nzela oyo ya TV na biso oyo. Yango nde tokozongisela yo ke oyo tolobi, oyo tolobi te, oyo etikali. Mais enseignement yango eza molai, tokosala yango pendant une année mpe esili te. Merci, tikala na kimia ya Mfumu Kimbangu.